Hmm. Tolamuki, hein? Yeah. Nando le bela toujours pour na mambitali biloko. Donc, bokende ko subscribe na YouTube, bo subscribe na YouTube na nga na koma I get isesa na chaîne YouTube na nga. I get isesa. So bo beta on pe na Google bo mona ngo donc bo s'abonner massivement ebele parce que eza bien pour na biso parce que biso pe ba noir ba nikolo ba minke to nikolo ndama ba bongo to niko mibatela te to vivaka boye donc soko tena ba chaîne YouTube au mona ka biloko ba noir ba olobela ka eza biloko lia ba boye soit tu as comme la maladie mo boye ndaki olandela ngo tu vois non ce n'est pas bon. Tu vois, donc, yangwana, bo s'abonner massivement na Iget ici ça sur YouTube. Pe bo like, bo aimer page nanga ya YouTube. Na bo mona ki baby nanga just ici ça, ndenge, asa ki publicity pour nangai. Donc, boyo kango comme à moi na bolandai parce que ce botin de la ba invitation na ko yambate hein. Je vous dis la vérité, Blantili na ko yambate Blantili na isabino. Ok, yalando loba biso donc to makambo ila biso bele na santé cause ya alimentation. Omona. Donc to viva lokola bana mikiete, lokola ba adolescente. Po bango mona mki osela jimoko ya makasi hein. Ovo meza ki za danger kwa kufako. Mais azo sala on sans rendre compte. Tu vois, mais yo adulte, adulte ba question la bila sala boye, c'est mauvais, ce n'est pas bon. Tu vois, donc jeune à vivre des fois, mon a danger mais bate. Ce que tu vas africain to tchaka mingi nzamba ko batela. Et on to kufa la maladie, ba mambe belé, malgré ba environnement la biso moko ba africain to telema. To yeba ndeni to ko bongisa environnement la biso pays na biso efande na biso concernant santé. Mundele so akufa na makamba ba suicide, ba mambe msusu, tu vois pour la santé. Non. Ce n'est pas dit que Mdele Azama yeli makasi, non. Parce qu'il comprenait que il faut qu'on ait la makamnon, c'est important. Que mamba ko fingana, ya ko tongana, ya ko yibana, ya ko critiquer, mobala mninga, moi c'est mninga, via mninga. Ce n'est pas la peine. Donc, yango wana Mdele zo avancer. Donc, na olobanding yomoni, ertozolia, normalement, ertozolia, biloko so ekiti. Biloko soki katani na munoko luka akata biloko ndambo tu vois munoko luka kata biloko ndambo ekititi na estomac eza na site gastrite et broel sous biloko après na estomac na okita po kende na duodenum o to benga chim eza na kati wana donc esani ba enzyme na eza ba protéine ono se to esangana lokola ba protéine o eza na nzoto na biso ono se to esangana po esunga digestion parce que yango esunga kande digestion tu vois donc ba enzyme wana esa nini eko bima donc nana ko sécréter pancréas asa nini pour pancréas aza na deux rôles pancréas aza pe munene aka ni foie tu vois aza sko entre duodenum eza partie ya liboso intestin grêle tu vois azawana na estomac ase communique parce que ye azana canal mo bazana tiomo boye oyo abimiselaka ba substance donc substance mo liquide oyo akobimisa ye pancréas akobimisa po asunga ka na digestion po estomac sala musala ye mon côté omona ebandi wapi bandi munoko non munoko asali musala po kata biloko ekiti e na estomac pasali po kata biloko donc baza ensemble bazo travailler pour na digestion après pancréas pa kotinda moi liquide wana ekobima wana donc ba enzyme oto benga ba enzyme wana ne sote ko sangana po et métaboliser biloko pe biloko ekende na sang et biloko sko ekoma na makila biloko esa nini ekoma makila bongo eke na foie ezalaka na droite mais comme ezala munene tu vois ezoape mwa moke gauche yango mona bato mosusu foie ezala na gauche non bolanda bilandela te ya ba YouTube ba internet non il faut kokotaka na doctocine soit botali ba nini ba émission ya santé na ba chaîne française na ba chaîne na biso tu vois il faut ko vérifier ça là n'importe quoi te po bato ebele pe bazaka pona kosalisa bato ba n'importe quoi santé basakana nango te siko moni fois siko ya osani fois siko akosala akozwa e na makile na fois siko ako concentriser yango donc
à filtrer yango, azui glycide, azui protéine, azui lipide. Parce que biloko eko sa digestion. Et comme ce qu'on a lipide, glycide, comme a bongo, hein? Si ko era ozwango a stockango, a bombi yango ye foie. Foie era ko bomba ngo. Allez, ceux qui cerveau, ils ont besoin de sucre, ceux qui ont besoin de sucre, ça bien, t'as ça, nini? Faut atteindre sucre dans le cerveau. Ceux qui organes moko sengi on a besoin de protéines, ça nini? Atteindre protéines. Après yemoko asokwa maka yemoko ndenga sale mabongo yango 100 fois liwa. Yango bomona ba maladie belé et bandana ko attaquer foie. Au poison, foie mute kozala attaquer. Au nini, foie mute kozala attaquer. Poison na ba rôle et belé. Aza sous la rôle ya coagulation. Au mona. Donc il y a coagulation, donc air ozoki au mona pourquoi immaculé se coaguler wana au mona ya hom te ko sala msala au mona donc ako se coaguler makila wana au mona donc foi ndinga zana parce que foi ye ako sécréter auto benga ba bile air ako bimisa ba bile na ye ba bile auto benga ba bile quoi air ako sécréter ba bile na ye bino ba bile ce que zani ya hom te zo sunga biso pona ya coagulation wana nde na yebisa bino siko ba biribine nde siko yaka koboma yango ba biribine yango eza ba salité eza ba toxique tu vois sikoyo ezala intoxiqué soki omoni ke ekomi bilirubine wana eza toxique siko grâce à foi nde ako longola siko acidité wana ya bilirubine donc bilirubine ye azala na akinda abima na kati ya globule rouge na yebisa bino so ezani na zonke la toujours na globule rouge parce que yango wana nde vie tu vois donc pardon rat abebisaka globule rouge rat soki abebisi globule rouge ale globule rouge ekobimisa sikoyo ba bilirubine oyo na yebisa bino eza ba toxique ba poison eloko ya mabe tu vois sikoyo bilirubine wana sikoyo po ezwa nguya te fois kosala nini fois akoboma ngo omona yango mona hypoglycémie ezalaka te wana eza mpona bato ba diabète mutu boye ezalaka te parce que fois aza na barole ebele nde na yesi bino ako régulariser donc era olie sucre par exemple olie sucre to na sucre elingi ekita na nzoto fois mbala moko oluka a régulariser amatisa donc azosala mosala na ye moko tu vois ya azosala mosala na ye moko yango nalobelaki mpe diabète tu vois donc c'est ça foi donc foi ndenge azana mambo ebele ya kosala nzoto na biso pancréas tu azana mambo ebele osala nzoto na biso po pancréas pe eza monene donc so balongoli au pancréas il faut ba remplacer on a ba biloko au pancréas sécrétaka ba peso ba insuline ba peso ba glycagon tout consort ndenge moko tu vois parce que oko vivre te sans pancréas wana tolobela être kolobela pancréas ona olobela siko pona biloko nde na yebisa bino ke ba crise ezoyaka ba maladie ezoyaka pona biloko akolia donc graisse ezoya na foi soki graisse eleki ebele foi kokoka te okoma na ba maladie tu vois ba maladie a foi toyebi ke eza ebele mais ba crise a foi boye ezalaka te po ba diagnostiquer ke eza foi nde mutu asali crise a foi boye ezalaka te tu vois mais toyebi ke ba infection a foi ekozala virale ndenge ezalaka neti ba hépatite yango na yebisa bino faut osala ba transaminase eza très important kosala ba transaminase kotala ba transaminase na yo eza très important tu vois donc yango nde nalingai nalobela to omoni tomela kisi ezojue role makasi na nzoto na biso kisi oka tozwaka Doliprane eza nanu eloko ya liboso eboma foi Doliprane oyo tomona donc Doliprane faut ozwaka 400 mg soit 800 so komi na au-delà ya 800 so komi na 12 mg okufi tu vois donc faut ozwaka 400 Doliprane kolekaka te ozwaka